Comment est-ce que ba journaliste, ba chroniqueur, média en ligne balingeli Héritier eh, boule soit disant, soit disant entre guillemets que abwaki bango te? Banza London TV. Abeta na ba, abeta na Wenge dans l'ensemble, abeta na ba Papa Wema na bako, abeta na Pierrette Adams. Omosimi Héritier ayeba ndule ti. Yoka bathème. Yaya wana ayebi ndule na ndenge ya moke te. Azwi cachet ya Viva, azwi cachet ya ya Victoria. Ya Victoria. Esther Emenea azwi cachet banini ebele. Tala album moso Héritier asali suka, asali promotion ya bien oyo ezala chef d'œuvre po Héritier avandisi musique, avandisi yango mwa boye. Même eyembeli ayembaka na bamaison mère na album ne au chemin de la gloire, Héritier ayembi nde mosusu. Héritier avandi boye, aza boye, Héritier ake boye. Banza London TV. Concert ya Papa Hervé na Adidas Arena, avis na yo? Non, concert wana ekende bien. Omoni concurrence oyo eza na musique esalaka makambo okende liboso sans que bato bayeba. Même Wera na JB, bango bandima te bakokoma na niveau bakomi. So ozongisi ata 15 ans, 20 ans passé en arrière, ndenge Wera na JB bazalaka, mais grâce ya concurrence na bango mibale esalaki egarde clan. Entre temps ememi bango mpe na masolo mosusu. Concurrence afali na Ferre eza vraie concurrence oyo nga na osepena makasi. Mabe eza kaka keno bato baza oza oui, bango nde moto bazolinga bamema ngo na baniveau moko boye. Ya kofinga. Bamafinga, bainjure moko boye ya korespecte bato te. Banza London TV. C'est-à-dire bamission, faut bayeba yango. Omoni bono tia nga na journaliste ya TV awa, à part de Mbanza TV, 18 ans na télévision, TV ya Congo. Faut boyeba yango. Oza musicien, toboyi te. Album ebimi, ndenge obimisaka mbongo na batv, ya kaka kobimisaka mbongo na bapage. Na bapage, oui. Po après kobenga Fally empire du mal, mais ye azozwa mbongo na ye, azotia na bamédia en ligne ya bapage pour que balobelaka ye. C'est normal. Ye ozolinga balobelela yo, ozwi maboko makasi otie. Omoni près bandeke Héritier auti obimisa album, suka na album, mais lobi na otala baimage, nazomona bachroniqueur, bamédia en ligne basiliki. Basiliki mpo ya nini? Entre guillemets, mpo nayebi Héritier Wata, motu moko maboko pete. Voilà. Banza London TV. Je crois que Héritier azwi mayele. Preuve andeke bato ebele banda ofinga ye, balungwe avant balingi bazonga. Aotala bango lokola mbwa omona franga. Oyi mbwa soki amona mbongo, parce que mbwa so obwakeli ye mokuwa, akowelela yango. Koleka wula ata otie diama na posa. Diama tia wana. Etali yo mona ba 100 000 na. Banza London TV. Défaut eza na bamusicien na biso eza nini? Bamesana mwa quelques personnes wana pembeni na Bato moko boye oyo bazalaka kaka, oui. Siko bato wana balingaka mpe kosala dépense te. Musicien akopesa mbongo, apesa bino, bosala boboswani, boluka bapage, bosala masolo. Bango bakozwa mbongo wana, batie na bapoche na bango, bazwi bacamarade na bango. Hein? Ki camarade ya raté. Moi, tel que je suis là, je fais mon travail. Nakenda kolia na ndaka musicien moko te. Je donne l'information pour le mélomane. Banza London TV. Polémique eyeleka déjà. Sikoyo okomona ke na kati ya dynastie na chemin de la gloire, Fally aza kaka wana na formule 7. Preuve ane ke Héritier Watanabe auti oloba eloko moko boye ke album oyo ezomenace baalbum nyonso eza formule 7 ya Fally Ipupa, mpo ti lelo ezobeta kaka. Donc mpo na ngai na komona ke dynastie lokola ebimaki ndenge chemin de la gloire mpe ebimi, c'est ke bagaulois bakomatisa lisusu promotion na bango. Yo wana eza Banza London TV. Yo okoki koengage même na mosala, mais aozwa audace ya kocritiquer, ya kofinga et tout et tout. Bato wana faut kotikaka bango, on s'en fout d'eux quoi, on s'en fout d'eux. Banza London TV. Pour le plat musical, baproblème. Oui, Papa Hervé vraiment azalaki kombati makasi. Oremarke ke Papa Hervé, ntango abeti stade de Martyr, bato ebele bazalaka vraiment sûr te ke Hervé aotondisa stade ndenge atondisa. Wana eza concurrence, eza normal, faut Oui, baza côté. Mais pour moi, nga namonaki ke Papa Hervé, ntango asilisi obeta stade de Martyr, omona zele moto wana, il fallaki abwaka album elingi osala mpe. Original. Gene original. De Banza London TV. Bonjour, bonsoir, bon après-midi et bienvenue sur cette émission. C'est votre humble serviteur Trésor Bolembo na présentation et sur ce plateau, je suis pas seul, je suis avec le génie de la presse, Omos la noblesse. Merci d'avoir abonné nyonso ya Mbanza London TV. Merci na ndenge bolingaka biso. Merci na notre boss, le patron le plus célèbre, le plus simple. Omos, et pardon, Debrino original. Original, Debrino original, notre patron Debrino original, trois fois Arena, trois fois original. Tolingaka yo mingi ndenge yo olingaka biso. Merci pour la organisation et merci pour la confiance ozosala biso. Ba abonné nyonso ya Dembanza London TV, tolingaka bino mingi parce que bopesa biso confiance, boyokaka biso et puis bolandaka biso vraiment. Mais sur ce plateau, tolingi to partager, tosolola moke par rapport ya ba album oyo ebimi na oyo ebima déjà na oyo ebetaka déjà na kati ya mboka na biso. Tomeka mpe kosolola. Botenir biso rigueur te, bato ya mafinga, bofinga biso te, parce que biso, mosala na biso eza totransmettre message. Tosalaka mpe bapromotion ya baproduit na bino e ya baleader na bino, ainsi que ya des fois togagnaka eloko moko te. Okomonaka Ferre Gola obeta Adidas Arena, tozolobela yango. Fabregas azobeta Casino de Paris, tozolobela yango. Chemin de la gloire ebimi, Formule 7 ebeta, tolobelaka yango. Ya des fois togagnaka mpe eloko te, mais bino bato oyo bolobelaka baartiste, boyaka aire moko mpona komanquer bato respect. En tout cas, botenir biso rigueur te. Mais na plateau toza na Omos la Noblesse, moko ya biso na Dembanza London TV oyo tosalaka mosala na ye. Nalingi todévelopper, tosolola moke vraiment mpo na makambo ya baalbum oyo. Bonjour Omos. Ah, bonjour Trésor, et puis bonjour na bandeko bozolanda biso. Donc et puis na ye moko le boss de Brune original, et puis na Julia Castello, hein, Julia Castello, la grande dame, deux fois te avandisa masolo. Donc napesi bango te ebele esika azali. E nga napesi mbote na Matika Songo en direct ya mikili wana, masa na ngai, mon père, sali ya toi. Tosolola e osala bien. Ezemoliso ya banzambe, Marcel Osadi, docteur Sava Noir na Lwanda wana, sali ya toi aussi. E silaka tompa, pourquoi pas Benzi Nzetema, masa na ngai. Père, Dynastie ebimaki première volume, deuxième volume babwaki featuring ebele na kati. Évolution ya Dynastie? Dynastie ezalaki album moko kitoko e Ferre azwaki vraie idée, suka na idée mpona koréunir encore bacamarade na ye wana tout après séparation na bango epai ya Wera, ndenge babindombe JDT, ndenge balongwaki, bakosala balemarki, batikala soki kozonga te. Ozo comprendre? Mais Ferre adevançaki père na ye, adevançaki père na ye Werrason, c'est-à-dire azwi idée oyo Ferre, idée oyo Ferre azwaki, moto akoki kosala yango makasi ete Werrason, le roi de la forêt. Mais Ferre, le roi, aza mayele, adevançaki, abengisi bamasa na ye, asangisi bango mpo basala album Dynastie. Mais ezalaki vrai album. Sikoyo eloko namoni mwa kote ya kpokoso ezaki kaka au moment où album ezobima, baconflit ebandi. Ferre na bamasa na ye. Bango moko bato awenge. Bango moko bato awenge. Donc suka na album, donc suka na idée, ce qui faisait que na place ya promotion ezwi temps makasi nde na place ya polémique. Ferre na JDT, mwa guerre. JDT moko nabendeli na nga Celeo oyo azalaki pire Ferre ye moko na dernière minute, nabendeli na ngai côté mosusu kuna. Ozomona, donc bato basalaki lokola album evanda, moto ya moto abendani pembeni. Oyebi, royaume soki eza divisé, ekomaka automatiquement faible, ce qui faisait que na côté promotion, banzembo ya kitoko ya bien evandi wana na kati. Promotion sikoyo, lokola bato bayembaki yango babendani bendani pembeni, promotion eyokani te. Mais dans l'ensemble, Jésus de Nias, talaka Jésus de Nias, ayembaka déjà bien, bathème exploité na kati, bavrai titre ya bien. Donc eza très bien, kitoko. Mais sauf que soki baartiste wana na ntangi bakombo wana bazalaki kaka même pensée na Ferre Gola, eyenge epesa bango su gaz makasi koleka. Mais Ferre le padre aza ndenge, le padre aza ndenge azali, album ya kitoko. Mais nga nakobakisaka ya mo eloko moko, c'est l'opinion na nga, parce que omoni lelo na Congo ekóma baopinion ya bato, bato balingaka yango vraiment te. Or nous tous toyebi ke Ferre Gola, c'est un danger. Ferre Gola, c'est un grand artiste ya mboka na biso. Tolingaka ye, tolingaka musique na ye. Mais soki eza na mwa bakwokoso moko boye na kati ya musique, efo tolobaka yango. Mais omona, soki olobi kote ya Ferre mpe aka na bato moko boye, bato moko boye bayaka bainjuriaka bato, batelemelaka bato fort. Mais l'homme, trésor, eloko oloba eza très important. L'homme donne que ce qu'il a. Il y a des gens, sacrifice bato basalaka pour que bango bazwa information, bayebi yango te. Bango bavandaka na kiti, baozela kaka ekoti nini, eloko eleki nini. Baexploiter pétrole. Après akoti, azwi facilité oyo moto oyo na temps réel yo okoki koengage même na mosala, mais aozwa audace ya kocritiquer, ya kofinga et tout et tout. Bato wana, faut kotikaka bango, on s'en fout d'eux quoi, on s'en fout d'eux. Mais nous, on fait notre travail. Baartiste wana, tosala promotion na bango parce que nous, on est des journalistes. Na respect ya mosala, tosalaka mpona kopesa bafan to bamélomane na bonne musique, information. Mais so bato baoloba makambo mosusu basali te pour ke badétruire, pour ke banuire yango, nayebi soki olobaka opinion na kolandaka bango te. Tika bango bavanda mone bavanda. Merci au c'est papa Hervé Ferregola, le padre Pazouri ya moto ya yambo, artiste ya mboka na nga. Kala mingi te s'exprimer na Adidas Arena. Nga alati na nga elamba, hein, mais je vous rappelle que Adidas Arena ya papa Hervé Kalate et Fabregas aussi, Chemin de la gloire, beau consommer vraiment. Mais pour nga na monaka. Et quelque part, album Dynastie P, omoni papa Hervé azalaki na ba problème ebele na kati ya mboka na biso sur le plan musical. Baproblème? Oui, papa Hervé vraiment azalaki kombati makasi. Oremarquer ke papa Hervé, ntango abeti Stade de Martyr, bato ebele bazalaka vraiment sûr te ke Hervé aotondisa stade ndenge atondisa. Wana eza concurrence, eza normal, faut Oui, kota mais pour moi, nga namonaki ke papa Hervé, ntango asilisi obeta Stade de Martyr, omona zele moto wana, il fallaki abwaka album elingi osala mpe bien. Mwa calme wana, ye mpe batimidité na ye, mwa calme wana esalaki, parce que Dynastie eza album moko eza danger. Mais bo excuse nga, promotion ya Dynastie, nayebi te, peut-être ekoya sikoyo makasi ndenge Chemin de la gloire ebimi, parce que polémique ezoleka déjà, polémique eyeleka déjà. Sikoyo okomonake na kati ya Dynastie na Chemin de la gloire, Fally aza kaka wana na formule 7. Preuve ane ke Héritier Watanabe auti oloba eloko moko boye ke album oyo ezomenacer baalbum nyonso eza formule 7 ya Fally Ipupa, mpo ti lelo ezobeta kaka. Donc mpo na ngai, na komona ke Dynastie lokola ebimaki ndenge Chemin de la gloire mpe ebimi, c'est ke bagaulois bakomatisa lisusu promotion na bango. Yo wana eza secret moko. Au moins, ntango toloba promotion, faut kosalaka koanalysaka très bien. À l'époque, ntango baJB baye na baguerre na baWera, ère ya promotion na bango, banda osala promotion ezalaki plus mingi basé na télévision, c'est-à-dire il y avait des journalistes pro JB, donc bakumisaka kaka JB. JB. Il y avait des journalistes pro Wera. Pro Wera, parce que conflit ezalaki makasi, parce que bien que guerre ya JB na Wera ezalaki, Kofi atikela bango tante. Les gens parlaient toujours du Rambo de la musique congolaise, Kofi Olomide, parce Oui, que là vous avez raison, azalaki wana kaka. Nazoyebisa yo, na ndenge ya promotion, ye bango oza na musicien moko to ataka mbongo lokola Kofi na TV. Non, là vous avez raison. Naoloba na internet te. Wana moto akoboya yango aza te. Donc Olomide Rambo alandelaka biloko na ye na ndenge ya blague. De près, ayebi, ayebi promotion, ok. Tosali bambula ebele na ndenge ya TV. Ngai namona ndenge Rambo azolandela biloko na ye. Donc ye moko ayaka aobenga bino barégisseur, boye boye, bozwi makambo, bozwi makambo, okei na ndenge ya TV. Mais na monde actuel oyo ya baguerre oyo baa nango ya baFerre, baFally, banini, promotion esuka kaka na TV te. Promotion lelo eyekende ntina internet. Preuve andeke lelo bato basimbi même monopole ya promotion, eza mpe bapage ndenge towana de Mbanza. Papa, média en ligne ti. Donc média en ligne epe eloko bato ebele bazosala erreur yango wana. Yango nani, papa na biso nani, frère Moïse Mbiye, pasteur, oza na Stade de Martyr, papa, longola nano eloko wana te. Naopesaka mwa nini, idée moko moke. Longola nano eloko wana ya konégliger média en ligne, parce que promotion makasi mpe eza awa na minute oyo. Donc continue na. Tozonga. Ok. Merci beaucoup. Ozomona, mais lelo promotion ekomi osalama même na bapage, na baréseaux sociaux, c'est-à-dire Fally acomprenaka yango avant. Comme c'est un stratège, le roi aza na maboko, bien que bato mosusu baolobaka empire du mal et tout et tout, c'est vrai, moto aparfait aza te. Ntango toloba ba 12 wana, baWenge wana, 12 baWenge ezali 12 te ke baopesa o bizu. Mais eza mpe kaka baempire du mal. 12 baWenge wana ezaki baosala o kanaille. 12 oyo kaka 12 wana, bato bayoka 12 12 12 12 baWenge, mais eza kanaille te, mais kanaille moko ya propre, eza bien planifié. Fally mpe Donc désordre bien organisé. Fally mpe sikoyo eta mwana Bandal, mpo Wenge ezalaka na Bandal. Fally azwa gwa musique epa bavie na ye. Ana makila wana, ye moko mpe alobango. Acréer sikoyo eloko na ye na ndenge na ye. Amoni ke a nga mpona vandisa masolo kitoko, il faut nasote mpe premier pas ya ba journaliste, ezala même ya en ligne, ezala ya TV. Ce qui fait komoni Fally akangi masolo côté wana, azotia bamoyen en jeu. Yo kanisi dans les temps qui pouvait mettre de moyens pour même bajournaliste en ligne na poto? Nani akokosala yango? Kosala blague te, hein? Hein, c'est un homme à féliciter, hein? Mais Fally alongoli équivoque wana, asali yango. Asali yango lelo mpe epesi bato mpe nzela. Oui, média en ligne amemi bango na poto. Déconsidéré. Bavoyu moko boye, bato moko baza, oui, non, eza clair. Mais eza clair. Fally aye lelo akase mo eloko wana, apesi bango valeur, amemi bango na poto, bazoyede mpe bafamille na bango. C'est parce que Fally quelque part aza mpe visionnaire, c'est-à-dire bamission il faut bayeba yango. Omoni bono tia nga na journaliste ya TV awa, à part de Mbanza TV, 18 ans na télévision, TV ya Congo. Faut boyeba yango. Oza musicien, toboyi te. Album ebimi, ndenge obimisaka mbongo na batv, ya kaka kobimisaka mbongo na bapage. Na bapage, oui. Po après kobenga Fally empire du mal, mais ye azozwa mbongo na ye, azotia na bamédia en ligne ya bapage pour ke balobelaka ye. C'est normal. Ye ozolinga balobelela yo, ozwi maboko makasi, otie. Omoni preuve ndeke Héritier auti obimisa album, suka na album. Mais lobi na otala baimage, nazomona bachroniqueur, bamédia en ligne basiliki. Basiliki mpo ya nini? Entre guillemets, mpo nayebi Héritier Wata, motu moko maboko pete. Wana wana toto ya tembe. Bomemi na bozomema bato na poto, ye nano aye te. Héritier akabaka, Héritier vraiment. Ye nano aye te. Héritier Wata, nga nayebi ye, Héritier Wata akabaka. C'est quelqu'un oyo na omele mbondo, akabaka. Mais avant ya mituni motuna, nayebi comment est-ce que bajournaliste, bachroniqueur, média en ligne balingeli Héritier boule, soit disant entre guillemets ke abwaki bango te. Bango balobi te, apesa ye bango mbongo te. Ozomona, donc quelque part bachroniqueur ya média en ligne bakomi mpe na pouvoir to monopole ya koboycotter mpe makambo mosusu. Des fois te bamoni clair te, baboycotter mpe eloko na yo. Mais baosala boulot ya émotion. Oyebi ke toosala boulot, père. Disons ke nde tooleka na de Mbanza London TV boye, hein? Toosala ba 10 000 vues na minute ya moke, mais tokotransmettre message. Voilà pourquoi tozoyebisa eloko oki toloba wana. Watanabe egoga moto na tembe, ocomprend? Chemin de la gloire eza déjà. Boya bomona mpe média ya ligne neti de Mbanza boye, promotion na ndenge ya moke te, ekosala bien. Problème ya défaut eza na bamusicien na biso eza nini? Bamesana mwa quelques personnes wana pembeni na Eh, bato moko boye oyo bazalaka kaka, oui. Siko bato wana balingaka mpe kosala dépense te. Musicien akopesa mbongo, apesa bino, bosala boboswani, boluka bapage, bosala masolo. Bango bakozwa mbongo wana, batie na bapoche na bango, bazwi bacamarade na bango. Hein? Ki camarade eyaka te. Moi, tel que je suis là, je fais mon travail. Nakenda kolia na ndako ya musicien moko te. Je donne information pour le mélomane, bato balingaka la bonne musique. C'est-à-dire soki oye na masolo neti na de Mbanza London, tokotalisa. Bon, olingi promotion, cadre ya promotion pendant un mois to 2 mois, eza boye, eza boye, eza opesi makambo na yo. Mais cela n'empêche pas que soki toyambi par exemple bato ya Fally, tolobela mpe bato. Tolobela makambo ya Ferre te. Tolobela bato ya JB. Eh, tolobela makambo ya Wera te, ou bien ya Kofi te, ou bien ya Héritier te, ou bien ya Fabregas te. Mais nazoyebisa yo, moi j'étais avec le petit frère de JB, Patrick Lusambo. Bayaki na Burkina Faso, mboka le bautai Londres. J'étais les premières personnes ya kocontacter bango. Ntango Burkina Faso tosoli, esinga Burkina Faso abi yaka epa na nga na nini, nakei na toza bato ya liboso na de Mbanza ya London, tokotaki concert ya JB. Wana moto akoboya yango wana te, parce est ce que que tozwaki mbongo ya JB? Jamais. Mais c'est pour l'amour du travail. Et puis yango mpe te moto ekosala yo mosi ozala, parce que yo ozalaka déjà avant concert wana. Mais justement, oui, donc Trésor, Hein? il faut bato bayeba yango. Tosala yango mpo toya na bolingo ya culture na biso okende de l'avant. Nazwi baimage wana epa leki ya JB, Patrick Lusambo, aa na Londres wana sikoyo. Napesi bambote ebele. Nazwi baimage, totindi yango, ekoti yango wana, etalami, eza honneur. Baétranger baotala, baokumisa JB. Mais biso bato tosali yango, est togangi? Donc tozwaka couleur ya artiste moko te. Basalaka biso confiance, bazalaka libre. Bamusicien bopusanaka, boapprochaka de Mbase, ezopesa chance na tout le monde. Boyaka mpona promotion na bino, eza très important. Et merci. Consommons Chemin de la gloire d'Héritier Watanabe parce qu'il y a un produit congolais. Made in Souk Congo. Un album, hein. Eh, souk un album. Eza na banzembo, pourquoi pas Dynastie na biso ya papa Hervé. Banzembo ya danger eza na biso, tosengaka kaka ke bo consommer parce que lito inde. Omoni nzembo mosusu ozo critiquer yango na mosika po oyoki te. Mais soko vandeli yango mpenza, oyoki, oloba moto ayembi. Oyebi Héritier, Héritier ya mayele e bato bayebaka te. Héritier aza na bato oyo na nsima ne baza bayebi musique ya kosakana. Yango vraiment. Moto lokola champion voile, hein? Oyo azali je crois chef d'orchestre ou chef à répétition, so nabosani te, na la team Wata. C'est un grand soliste. Moto abete na abete na Wenge dans l'ensemble, abete na bapapa Wema na bako, abete na Pierrette Adams. Omosimi Héritier ayeba ndule ti. Hein? Yoka bathème. Ya wana ayebi ndule na ndenge ya moke te. Azwi cachet ya Viva, azwi cachet ya Ya Victoria. Ya Oui. Victoria. Hein? Kester Emeneya azwi cachet banini ebele. Tala album moso oyo Héritier asali suka, asali promotion ya bien, oyo ezala chef d'œuvre mpo Héritier avandisi musique, avandisi yango mwa boye. Même eyembeli ayembaka na bamaison mère, na album ne au Chemin de la gloire, Héritier ayembi nde mosusu. Héritier avandi boye, aza boye, Héritier ake boye. Bato bazwi temps koyoka batemo aexploite na barythme oyo azwi, mayele oyo abakisi, abakisi ya bavieux na ye. Non, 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 Chemin de la gloire yasuka na album, bato bazwa temps ya koyoka yango. Mais Héritier asala bavrai stratégie ya bien mpona promotion ya album na ye, autiliser kaka TV te, aluka bapage, alongwa pembeni na baflatter wana baka nzinga nzinga. Je crois que Héritier azwi mayele. Preuve ndenge bato ebele banda ofinga ye, balongwe abo balingi bazonga, aotala bango lokola mbwa omona franga. Oyi mbwa soki omona mbongo, parce que mbwa so obwakeli ye mokuwa, akowelela yango. Koleka wula ata otie diamant na posa etali yo mona ba 100 000 non. Ndenge Héritier osala ya déjà, bazalaki pembeni na ye, bafingifingi ye, bakei apo bayoloba tozonga epai Héritier, tolanda Héritier. Baflatter. Baflatter, Héritier azwi bango te. Bato na soloka. C'est juste pour dire que Héritier Watanabe lelo aza sage, à comprendre baréalité, makambo ebele. C'est un jeune, mais akomi na sagesse moko ya ndenge mosusu. Mais ngai eloko na osenga na ye kaka asala promotion ya bien album ne ekoyokana et puis epesa bien. Merci beaucoup. Je vous rappelle que de Mbanza London TV, maboko ezalaka ya kofungwama. Oza na maison d'habillement, olingi tosalelaka yo publicité, bajournaliste baza awa, latisaka biso, tokolobela maison d'habillement na yo, salle de fête, activité nyonso, restaurant oyo osalaka. De Mbanza afongoleli bino maboko. Contacte banuméro wana, bozala décité. Yo moto wana Belgique, Londres, partout na Hollande, na Australie, bocontacte de Mbanza London TV na numéro ya notre boss de Brino original, trois fois Rena, que je sali songa nzila. Toza toujours na nsima mokongo na yo mpo tolanda tokomokende mpenza. Siko concert ya Papa Hervé na Adidas Arena, avis na yo? Non, concert wana ekende bien. Omoni concurrence oyo eza na musique, esalaka makambo okende liboso sonke bato bayeba. Même Wera na JB, bango bandima te bakóma na niveau bakomi. So ozongisi ata 15 ans, 20 ans passé en arrière, ndenge Wera na JB bazalaka, mais grâce ya concurrence na bango mibale, esalaki egarde clan. Entre temps ememi bango mpe na masolo mosusu. Concurrence afali na Ferre eza vraie concurrence oyo nga na osepena makasi. Mabe eza kaka keno bato baza oza oui, bango nde moto bazolinga bamema ngo na baniveau moko boye, bamafinga, bainjure moko boye ya korespecte bato te. Wana te. Hervé ye moko, Ferre Gola, Jésus de nuance, si quelqu'un d'abord au départ aza très timide, alobaka na ye te, alobaka mingi te, et puis asalaka mosala na ye correctement, calme. Fally, c'est vrai, akozala parfait, akozala mpe na baerreur nde mosusu lokola motu, mais totala bango plus mingi na mosala. Concert affaire wana ya concert moko oyo ekoya su komaîtriser musique na biso na niveau Europe. Oui, donc Fally afongolaki. Fally, mais Fally ah, il a beaucoup osé. Fally fait le score ya ok, merci beaucoup. Mais faut tolobaka babiloko moko boye, parce que Fally mpe azo mérité place na ye. Pour soki lelo bamusique ekomi na poto wana, c'est grâce à lui. Hein, il a beaucoup bagarré, hein. Omoni Ferre, Ferre ana rythme odemba et puis ana esprit Wenge. Omoni bato baosepela na France wana te. Esprit Wenge ezalaka esprit, hein, ya show, esprit ya show ya nini. Donc bazwama spectacle, nzemba, donc makambo. Fally ana esprit tchacho, esprit tchacho afali. Omona concert afali, abundana abundanaka neti aza sio na bachamp na ye, akobeta moko ya biloko. Teme yembamaka nango déjà, bato balingaka ye, bakonsomaka ye, aforsaka te. Mais Ferre ndenge eza wana, omoni même barépétition ya Ferre aosala na nini chez na palin, omona maboye bachorégraphie, donc bokozwa azoprépare yango ya conséquence. Bokomona biloko omonaka ya Wera sikoyo na ndenge ya bazénith banini, mpo esprit wana eza mpo Ferre azala na kati, amona makambo wana, ana esprit mpe Wenge. Donc bokomona mamona mbwa na ndenge ya spectacle wana. Je vous dis, Fally afungolaki musique ezonga na poto, mais Ferre aye koasseoir. Il faut kopesa ye chance wana, eza concurrence tout à fait normal. Et puis concert na wana tu mibale ozala nango réussite totale, ekofaire asseoir yango. Moto ekosala ke Wera kala mingi te, mpe Wera aodie mikili, bajibe bazonga su bamikili. Esala bien makasi, ndule na biso ezonga mpo bapapa chéri bavie ntshone bavida te. Ça fait important. Non, wana ba balégende. Bavie basila te, mais phénomène combataka nde moto evandisaki ndule na biso. Mais félicitations à toi, Fally Ipupa Dikapi, parce que tu as fait, oui. JB, Wera, ce sont des légendes, qu'on veuille ou pas. Tala, bozela, bocomprendre ntango JB na Wera, ntango bakozonga kobeta na Europe wana, bocomprendre ke bato wana baa bandoki. Oh, baka batio. Bato wana baa bancor, omona bango wana baa bancor na ndenge ya musique, bayebi eloko nini public elingaka. Ça fait combien de temps Wenge kabwanaka? Lelo plus de soki de 20 ans, mais ti lelo bakolobelaka JB na baWera. Danger. Et puis baa toujours en actualité deux fois te. Mokolo mokolo tobeta na Braza wa carton. Po babima na ndenge na bango, bayebi stratégie. Donc ntango JB na monde baFerre baobeta, baFally babeti, eza bien, tosepela makasi. Kofi wana aza na Nantes. Ntango baKofi babanda kobeta, soki baJB, po bayebi niveau ya concurrence ya musique, baJB na baWera, ntango bakozongela, bomona makambo ndenge ekozonga, bomona kaka ndenge makambo ezonga. Et puis baNigéria bakokóma na baproblème. Donc mpona culture na biso, bopesa bato wana chance. Mais Ferre, toyebi ke concert na ye ekofaire asseoir musique. Alors JB na Wera, ntango bakokende kobeta sikoyo na Poto, bakoremettre les pendules à l'heure. Bokanga date, makambo na yebisi bino. Merci beaucoup. Bokanga date na makambo la noblesse ayebisi bino. Biso awa mpenza na Dembanza London TV, tolobaka boye: biso toa te bato oyo toyaki kotoa moto ya motu te. Biso mpenza awa, obengi biso, opesi biso mbongo, biso tosaleli yo mosala. D'abord, au départ, bakabaka te. Fo bato bayeba yango, bamusicien bakabaka te. Bamusicien au départ, musicien aza moto intérêt bango, baza bacollaborateur na biso. C'est-à-dire nde toyambaka bango avec beaucoup de respect, beaucoup de qualité, mpona kopromouvoir bango. Bango mpe bapesaka biso considération na mosala na biso, baza bapartenaire direct na biso. Mais ndenge bato batakisaka bato o warrior, o Gaulois, biloko wana, mutu soki spiritas, villageois, musiquois, ngando, donc babiloko moko boye ya bien te. Bazalaka bapartenaire. Omoni, eFally asali, azwi bapartenaire na ye, apesi bango grâce, amemi bango mpo ba bapartenaire na ye oyo amonika travaillaka na bango bien, c'est-à-dire bajournaliste ya YouTube sont des partenaires. Mais dans des Mbanza London, on n'est pas là pour kokumisa. Te, biso mpenza makambo wana ya te. Biso olobelaka bato tout. Awa tout le monde, tolobela Deplick Pomba, tolobela lalalalala ya ye na Fabrigaz, tolobela Robino Mundibu oyo bor na ye kala te ezobima awa. Donc il faut tolobela yango, tolobela tout le monde awa, bagaz mawete. Donc voilà. Promotion na yo, olingi nde promotion na yo, oyi opusani pembeni, banimero na biso ezali, obengi boss, soit olobi: "Nono, naa na posa bosalelanga promotion na Dembanza." Toza problème te. Awa eza affaire. Oza promotion ya danger. Eza big deal, c'est-à-dire eza grosse affaire. Tokoyamba yo, tozwi baaffaire na yo, ozoleka na normal, ofuti balare na yo wana, kote wana sans problème. Mais o te, connotation aza baza bato ate awa elekana te. E okosa ngai na épingle eloko moko boye, toprofite, topesa na message oyo. Nous na sûr, tozolobela JB, tolobela Wera, tolobela Kofi, Ferre, Fally, Héritier, na ba Fabrigaz, Deplick Pomba, Ibrator, babiloko na bango nyonso ebimi bimi awa, tozolobela yango. Moi je pense que tobénéficie na eloko te. Mais bamusicien, bozongiselaka biso un peu de respect. Ocomprendre, omona mutu mosusu, hein, ça, félicitation Bill Clinton, Gaz Mawete, président Ibraton Piana, bango nyonso vraiment. Omonaki obengi mutu boye, azo respecte oyo, ayebi ke journaliste nde mutu abengi ngai. Est ce que bandeko mosusu mpe baosala? Obengi mutu boye, ayebi, mais aosala biloko moko baignorance moko boye, hein? Est ce que message no ekozala nini par rapport ya bandeko na biso? Journaliste azalaka journaliste, collaborateur ya musicien, mais mpona promotion na yo. Mpona promotion. Mais oui. So omoni, Trésor, ngai eloko na kolobaka eza boye: bajournaliste oyo baolanda, so omoni obengisi motu moko aya eke alatisi yo elamba moko oyo oza nango te, sundola ye. Omona mutu moko yaya moko boye, musicien, asalaka na ye baanalyse, babengi ye mpo na respect na ye, akomogele mutu na telefone: "Fale okomela ngai." Sundola ye, sundola ye. Ça, c'est quel comportement? Moto wana, moto abongo aza orgueilleux. Nayebi ya soki bato lokola bozi boziana, bato lokola ba Jean Goubal, azoya toute humilité. Parce que yo babengi yo, ozosala baimportance moko boye, donc na crédit na yo mpe te. Te, omoni moto asali bongo, sanctionné dire. Nga nde nga banda na TV, soki na invité yo, oye te, na baye d'abord confirme ngaki obi na koya, oye te, na baye d'abord kobloquer yo, mpo nayebi ke na fi nanga koapporter loo te, mpo naka mpe moto ya motu te. Biso tosala boulot na biso. Mpona koinformer bato, mpona Biso toaka batravailleur ya Lembanza London de Brino. Trois fois. Trois fois arena, trois fois international. Les restes oyo etikali eza collaboration, eza mosala. Donc soki tobengi yo, peut-être ya bato na yo balingaka yo, babike na bolukela biso intel. Sikoyo soki obandi osala bafia, tobondela yo, tobondela yo te, tobondela yo te. Directement oza nanu na bouton 12, album ya tata ozwani nano na 12, et puis totali makambo no nsima, parce que c'est très important. Hein? Hein? Bopesaka bajournaliste respect. Yango nayebi soki oke Trésor, mbala nsima soki obengi moto moko asali bongo, koyokele mawa te. Père, nga mpenza olongwe, olongwe, nakobenga na ngai yo mpe. Mbala moko tie. Ejour mpo kobenga omosi, oleka epa omosi, nga nakoyebisa omosi, akoyamba yo te. Okepa Margo, Margo akotya yo kale. Biso totravaillaka na unité. Tika nayebisa yo, nga nakoli na Bandal, toyebi makambo ebele ya Wenge. Wenge, omoni pourquoi Wenge bazalaki temps ebele ensemble? Mpo bazalaki na unité. Unité bazalaki na yango, soki ozwi problème na JB, automatiquement oza na problème na Wera, oza na problème na Didier Masela, oza na problème na Makaba, donc bango nyonso. Eya na mutu moko monene adiamanta na kotanga nkombo te, obika azwa na problème na Blaise, azwi problème na Blaise. Blaise aye, ayebisi bamasa na ye, ayebisi JB, ayebisi bawera: omoni mutu wana, tala asali ngai boye, asali ngai boye. Sikoyo mutu wana pense que ndenge azwi problème na Blaise Bula, JB akontinue kobwaka ye. Aya répétition na bazamba plat ya kaka na otanga nkombo te, boyebi ye bien. Bouton. Ah, c'est un diamanta. Sikoyo azozela babwaka, ayebi kaka keno ndenge akoti boye, azalaka problème na Blaise, bobwaka. Amoni ma bango tuli tutu, banda akotaki azopanza bambongo, me ata motu moko otanga nkombo na aza te. Atoki na suka, azalaki obligé kotuna: tuni nasali nini? Aye obondela bango, aye obondela bango. Donc c'est à dire ezalaka bongo, soki moto anéglige oyo oza na kati ya dembanza, ya lokwa anéglige dembanza mobimba, toyambe te, parce que tozosala mosala mpo na bango. Yango toyobaki, bopesaka bajournaliste respect. Soki abengi yo, eza mpona avantage na yo moko, fungwama, c'est juste ça. Merci beaucoup. On est presque vers la fin de cette émission. Je vous rappelle que toza wana équipe technique nde toyebisaki bino, benga biso mpona produit na yo, yo moto wana maison na Merveille le bilema. Mannequin. Hein? Merveille le mannequin, moto oyo. Alinga mingi babenga ye Denis. Denis, Merveille, Merveille. Donc, esse nosso irmão Merveille, ele que está atrás do que câmara. Merci beaucoup, nakota moi portugais pour yalinga. Obrigado. Ah, Moi côté wana vraiment eze moliso ya banzambe Marcelo Sadi. Je vous rappelle que toza na docteur moko aza penza makasi na baka na bino, benga ye na plus 244 924 76 95 17. Azalaka na Lwanda wana. Ka nyonso oza nango ya maladi, papa, moto wana aza mystique. Topesi mbote na Debrine Original, le patron na biso. Topesi mbote na bandeko nyonso oyo balandaki biso. Boconsommer album ya Héritier Watanabe, Dynastie, e baalbum nyonso ebimi, bozala vraiment déçus te. Benji Nzetema Sila Katompa Sedulu, ye Nzambe ya are master na ngai, Gloire Iyeli na Lwanda, et pourquoi pas star qui perd gagne, Francisco Bondele, major teka bavitre. Nga na nga komi na mbote Makasu. Napesi kaka na Julia, Julia Castello, hein? La grande dame Julia Castello, la grande dame, nao répété bien. Et puis Patricia Atati Osakano, ma sœur, et nabosanaka te grand frère na nga Omar Osakano, hein? Kulutu, grand frère, hein? Nzambe asunga yo, apesa yo force e abatela yo esika ozali. Merci beaucoup. Bye bye, botikala bien, toza ensemble na bino. Ok. Ebanza London TV.